nzambe na façon ya bimisaka bato nzambe azola tsambida mi motona aza yanga ete boyoka nzambe alobaki bokoyoka bango na balangage na façon de parler na logique des choses soki aza na moto po Marcelo akika na mama blanche te bameti surtout ya ye te l'église mais bango Marcelo baza bamure ya sexe nazoyebisa bamure ya base pour la logique ata des choses moto lokola ngai nakoleka te naleka bo nalobo ngai bokechuwa yambo na kobaloba elobi je ne peux pas faire ça toi babanto kabe toi tout la temps na respect ya ba mort si to moni lo ba cimetière ba pote za propre parce mindele ba respectaka ba mort parce que ba mort peut ba vivre ki lokola biso bato soki Marcelo alinga bala ça fait moi soit dans Zalaki déjà non déjà moi Nazalaka déjà pour maman Blanche Patrick mona 2 mois l'aime si on va remettre ça mona c'est un escroc sur aux autres lebo un orgueilleux lavage de cerveau mais aux gens de la famille Blanche on va s'en nangana beta Marcelo na bouke makolo ah bon mais eza humiliation poliwa ya ndeko na bango ya yebaki ayebaki yango mpe ayebisaki badoter ke ndenge nayokai mpe nde namona badoter bobima libanda botekelanga mwasi na prier ye moko mpe aloba aprie akasai mama Blanche akozala razar. L'homme pris d'envoie le mal de loin. Tolier Bango. Mais toujours nga ezalata ba nombre moko bo normal tous a bantu tous a occidentaux même européens même pas mindela ngo l'aime support au monde moi ce n'est pas ku faire vandi pe a PCP temps c'est temps pour moi so botelo bana botelo mwana na kati soki Marcelo azalaki moto lokola nga nayo na kovanda na nga na vandi mo ata moko ata 3 ans ata 4 ans lobi potali mais lokola baza amoureux ya sexe vie na bango c'est sexe mutakala bango babe kobiste Marcelo kindumbiste lipasa ya mukuna mais bango na bango te est-ce que mukuna c'est ba genou bakolo bango ba genou te donc mukuna kolo genou bana basini na ba genou mais bawanga na ko genou na ngai te ya yo mukuna la bien de ba genou vela yayi moi mwindo emona na katina siko genou peut te bi keza ya mukuna maboya yango mbe ozui azalaka muninga na yo te pe na kotikala kaka kozala muninga na yo te Papi Gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya Papi Gen tolobela vie Papi Gen émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke azalaka muninga na yo te. Ça ne va pas non ngai shela mputu nazalaka muninga na yo te Papi Gen tolobela vie ngai shela mputu nazalaka muninga na yo te Papi Gen tolobela vie yo brondo nazalaka muninga na yo te mpe na kotikala mpe kozala muninga na yo te Papi Gen tolobela vie gumu chuchu supu nazalaka muninga baninga tango ekoki Papi Gen tolobela vie Papi Gen tolobela vie Yo je saute pas. Nazalaka moninga na yo te. Ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te. Pe na kotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoul nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie. Est-ce que naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te jaza totikala kozala baninga Ambro Jenny Papi Gen nazalaka moninga na yo te Papi Gen nazalaka moninga na yo te Papi Gen c'est impérateur de Modogo Jaffa ko faire des Finchman Papi Gen tolobela vie est-ce que naza moninga na yo te
Est-ce que Naza Moninga Naza Moninga on te Papi Gen Tolo Bela Vie? Papi Gen Tolo Bela Vie. Ça c'est Lidjo Coin par les grands samouraïs de la nouvelle génération. Papi Gen Tolo Bela Vie. Est-ce que Naza Moninga non? Namastano. Namatano. Papi Gen Tolo Bela Vie. Nazalaka Moninga na yote. 4 fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen Tolo Bela Vie. Solas Kantus Papi Gen Omoniango, José de Londres Sida Bilele. Nazalaka Moninga na yote. Papi Gen. Moi je suis pas ton ami hein. Voilà Moninga no te dit. Bayuma wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka Moninga na yote. Papi Gen yo ebite azalaka Moninga na bisote. WS Production Willis Yonga. WS Production Willis Yonga. Hi, bana kin, bana Londres, bana diaspora, bana monde entier. C'est moi Nathalie Makoma. Mon Dieu, dans un enseignement comme Sabino, ngai les l'autre na recevoir box na ya CPLA TV. Mais au point ni na fait na recevoir en gros, pour na remarquer qu'il na Vodacom best of the best. Ba fan ba bano komelanga, moi na tuni ozapi, on a à Londres, mais autant na ngonde nini. Mais sur CPLA TV, hi, hi, au moins ni ba binga coûte grâce à CPLA TV. En tout cas, c'est incroyable. Je vous dis, bino suboza kuna oza ngote bozwango parce que kuna bozo ba update ya musicien bozo ba update ya single nanga ozo ya Papa G. I can wait to see your smiling face and your little hands, Papa G. CPLA TV, CPLA. Okay, watch CPLA TV or get it because I have it. Bye. Bande retrouver bino mbote partout bokolanda biso lisusu boye na Tolo Bela Vie officielle. Merci na bino, merci na bao baza ko partager l'émission. Ceux qui nous abonnés na biso t'abonne-toi, Tolo Bela chaque fois ça en gratuit. Ça jusqu'à pour attaquer sous ba notification na biso té. Bo s'abonner. Ceux qui ont une vidéo na biso boye meka ko partager en gros. Tous encore en Belgique. Tous en na mikolo na Bruxelles là. Le soto kutana bokechwa yambo. Moni awa place kutana na so moni ga awo sentir bokechwa yambo. Suka na bureau. Alors, merci na Washington, grand pays d'Amérique. En tout cas, dans des photos, bolanda biso partout. Merci na bino, Emile Bamba des Zurich, merci. Jérémy Boma na Canada, merci Didier, merci. IP de Bocao, merci. En tout cas, à Londres et tout. Merci pour Kalaté, na Roya. À Londres, wana et pas y a Jacques Kabeya, et pas y a Serge Kitete, na Rosalawana. Na mino wa mboto sur la pona sujet mo très important. Il y a Makambo, il y a pasteur Oyo. Tu peux te le sur na wayambo mbote. Oui, merci beaucoup Papi Gen Tolo Bela Vie. Makambo toloba ngombula na mbula Papi Gen. Nazom Sano Lokumwe pas Seigneur Dieu Tout-Puissant, le créateur d'univers, Tatan Nzambe Baka Moko. Motaro Zalanzambe, Dieu c'est l'esprit. On dirait ya Nzambe o amona nakate, eza papa na mama. Net biso to kobi to za banzambe ya bana na biso. Mais mutu moko ko ya talo ba ke ya zanzambe na biso. Et pekisa mi même na parole de Dieu, zwa mabanga, moto aye ko te on nzambo yo ebiete. Koyoka yeso n'était pas qu'on détruire yo. Il y a un monde bila ba faux pasteur, ba faux Dieu, ba yelelo ba détruire. Problème tout ça n'angoya problème de spiritualité. Tant on a besoin que le monsieur le kaki ba congolais ba bandoki. Parce que Mabé est comme Malam. Malamu est comme Mabé. Sodome et Gomorrhe. Merci Tata Nzambe. Ba koko ba benga ki on Nzambe ko tekala Nzambe. Babenga kyo mungu baba nzakomba nzambe ya mpungu osalaki pona bakoko na ngai po batosaki yo balingaki yo sala pona boketwa yambo naza combattre pa ba congolais ou baza ba conscient mais jamais abattu. Donc na pesi mbote na petit Moïse Boketu Longombolo licencié dans sciences économiques na royaume de Belgique mbote na mama Didier Asuta mabolonge inda na pesi mbote
mon frère bien-aimé Marouis Bainde Kombe le Kelengi motaleki mabende à Tour Eiffel na Valère Marouis Bainde ya yangwana Patrick Ilunga le grand entrepreneur ya yangwana papa Frank maître avocat Frank Idumbo Kamango Frank Idumbo Kamango photocopie papa Kamango avocat solo mama Riziki mama Mungu Mungu akubariki maître avocat papa Frank Idumbo Kamango nzambe na lola suivie nayo papa Kimbanga batela pe ba congolais o bazola na biso bala na markambo tozolo bapo on a problème na France landa maître avocat so akolio mbongo note a usale l'homme sala kitoko pe solution au rejoa na pesi mbote na Maserati mama kipa vita mbote na fondation Sandra Mudimbi mbote na ya Brigitte mama Mungala Mayaya mama Vero Kelani na Suisse mbote na mama de Boulonnais TV pe mama Ebale Azaï na les États-Unis d'Amérique mama La Joie na Madrid pe mama Ndingari na Dakar pe mama Tonga bango kitoko tata mwasi abani bele alors voyons na moni yobi tant kitoko ouais kolala mo ebele papi gene pona ozwa bogare boye ezaka pomoni batebele bakoni bakoko boya futuna bakoko baro na pesi bakoko mbote bo ezaka nzambe omoni kozala na nzambe ya ba grâce moko boye nzambe apesi ke alingi mwana nazala propre azala tentire kitoko bogare pe nalalaka bien mpo nazosalele mosala sokomi elongi efinana okasa moto gizi ezozwa ze na makili okomi elongi oka kamere komi mabe na kanambe donc naza nanga papi gene nzambe azobatela oyambo tobetana masolo ya l'église oyo mpona yo omonaka ndenge nini église de réveil oyo eya koréveille to eya mpena kolalisa biso papi gene ngai moto na banda makambo akodenonse bapaster oyo depuis na banda yango lelo 27 ans yango bato bakombata ngai ebele me loko ezali chemin ya nzambe makambo ya nzambe nayebaki ke nzambe akobimisa bango polele omo ndenge nazoleka no bato oyo bana kati idolâtre bamisu bakofinga olekisi wana badadi na biso somoni mingi bacommentaire mpo basi wana bamama ebele oyo baza baesprit faible bangunde bake kobala bakoba basi ya bapaster wana mama kolambela nzungu wa munene nzungu oyo kolia te epuis paster alingaka po alingika kota soso kota four de boduskud miyibi bagene bapaster wa miyibi bakoti na bandaka bato badétruire bafoyer ya bato bapaster wana baka bacommerçant baye comprendre que peuple congolais azalaki na soif ya nzambe mais peuple a utilisé nzambe na ndenge ya mabe nzambe ezataki faut que l'église nzambe ezali zala na mo zala na foi zala na bolingo nzambe elingi luba olalaki olamuki olobi nzambe merci sala nde mosala so lelo tola bapaye oyo moi chômage moi mosala bafuta biso parce que tout le monde y travaille so olali olamuki osukolo bi tata nzambe tika nzela na nga na maboko na tiki nzela na nga na maboko no c'est ça mais bapaster wana baye comprendre que bato babomi mboka wana eza badalo wana c'est un vampire dalo ebi mais c'est grand magicien bolole moko baza internet te me bato bakomise nzambe soko ozwi bapetio bamarcelo wana oyo atina mosine na Turquie katawa bongisa bagusa basala ngai boye donc bazala bamoïse biegege tala bapetoka bamoïse paster tala bapetoka bamai kalambai paster tala bapetoka bamichel bakemba wana paster tala batoka bapatrice ngoi paster balor mbongo bapaster tout le monde bakomi bapaster et puis bapaster yango bango to bazoyebisa bayebisa bacongolais lokwa bacongolais babakon bayebisi bacongolais ke bango nde bato bakutana na jésus namona nano te yo okutani na jésus mona na nzambe
hein bon betaka ba vie privée bato po bina tanga kala Papi Gen baboyaka catholique bon catholique eza ba romain moi je m'en fous avec église catholique eza ba romain baboyaka tubela tubela yeli OK ko tubela masumu et pas be monseigneur makabo salaki mais lelo ekomi témoignage ozalaki ndoki na lokuta na malam do lelo congolais za na vie privée za li soute non c'est ça na kati ya ba ben set wana na l'église non c'est ça na réseaux sociaux congolais même Seigneur Jésus lobaki oyo moni koloba na motuté oyo kenda koyebisa bato mais congolais akomi lelo non c'est ça na réseaux sociaux 600% ya TikTok eza distraction na distraction 600% ya YouTube 99,9 ya distraction place mensonge place ba féticheur place ba nganga o tout lokola ba peto ba walesa abina koka nguma magicien na mone place azote ya teme abina kakaka mbote bukulaka ya lita libeke ata velita bemba binaka bote ya walesa eleki abina kakaka bango tona na ba Moïse Mbi na ba Michael na mona fait place balubaka côté bato kaka Dieu d'Abraham Isaac de Jacob oh mais baningo bozo te ya bango bozo te ya Bible ona batia bango pe bakutana na nzambe soi-disant mais bino pe bolobi nzamba bimeli bino pona Congo mais makamba Congo balobaka te ndeko na ngai bango moto bazo soutenir ba occupa tous les faux pasteurs wana bango moto bavandisa ki Kanambe un Rwandais nana ngwebi Kanamba kiti kabu na ba James Kabare na ba Rubero comme pasteur ba eko comprendre que peuple wana pona tozwa bango il fait tout le kasima ya ba pasteur wana tani bazane belé bazana basoni kafuta ba joeta tu ba mamba sikatenda bazawa na ibele na ona ebino na ebite baba takoboma bango lobi ba détruire nation na biso balongoli peuple congolais na vraie spiritualité o le bate ya bato makamba mboka kimboki kufa les républiques ezate totele matobenga na bapaya bango bazo protéger bato yo bazo iba mbongo bazo protéger bato chaque pasteur wana net dalo après si Félix est le directeur à cabinet Félix a été pas dalo ah bon mais oui bandeko ndeko nanga Papi Gen problème autozala ngona kata mboka ba pasteur basate baza ba magicien ouais moyo kenda église au sein de l'église na église nanga tolobela vite na bokoto TV église nanga za na sala malamu église za motema église ya bâtiment so bato bakasaki so ke na bâtiment ndoki église non bandoki on a bino ke majorité ya ba congolais ya bandoki tout ya Congo basala kata 27 na ba église bango moto baloki Congo bato bakena ba église wana po ba chanjaka te ba bongwa mate mitema mabe ezaka bango bazo kende me makama bezo baksemara ndeko na ngai bakena nde koloka Congo au monde ba dimanche on ata ba kena na France na Belgique ba nini bakeno lakisa bilamba basaki bakabelo manzaka ok manzaka ra kotia manzaka eza Isabelle bakena nde koloka ba miloka ba congolais église ezate alors ouais on tous mais alors au parce que c'est un sujet ils ont information biso lo ba makambo tout surtout dans l'église parce que l'église est un exemple quelque part d'exemple à suivre parce que bangonde baza batema la mise boso bato belé au beba le bon ça bato que bo bima le bo qui ne pour la libération mboka mais ça dit tant le baba tant total la bango tout le monde les gens baza ba leader d'opinion alors tout maintenant du Kambuya il y a Marcelo pas mobalite au somo ça confie Marcelo mobalite non moto moko aza na vie privée ya Marcelo ka ngai
etali ngai te si tozoleka todénonce bango moto bayebisaki bacongolais ye mpe Marcelo akokufa mpe lobi akokai mpe kokufa liboso ya mwasi wana Blanche mwasi wana mpe atikali ese mwasi wana akoki kobala dans une semaine toza babantu leki na biso Blanche akufi na ndenge Marcelo ayebi Marcelo ayebi liwa mwasi na ye mpona ne akufi mpo alingai mwasi na azala sexy azala na mwa avour de boduscud azala na candiscule azala na mwa courbe azala na mwa trombone yango nememi mwasi ne na liwa katawa bakisela ngai koto wana koto evimboka reville okalipa mama poto salango c'est ça donc ba Marcelo wana baza ba sataniste donc ça dit il faut pas bala falloir ça combien de temps ndeko ngana ko juger te soka ko bala ta lelo bala ye kaka mayeba kaze interrel te o nyoso tozo sana se amoy ko futa banango na se amoy hein to mona pe mama papola ya kofi mama la bia mobile nga patikeli nga banini après si ma mikolo tout le monde moi ça Marcelo akufi tout le monde peut passer barouti pe atika pe a témoin Jacques Canada zongi pe na cercle balé muloto bakufa tout le monde y passera mais toujours nga ezalata ba nombre moko bo normal tout ça ba bantu tout ça ba occidentaux te même européen même pas mindela ngo helem support au monde moi ce n'est pas akufi avandi pe apesi pe temps c'est temps pour moi so abotelo bana abotelo mwana na kati soki Marcelo azalaki moto lokola nga nayo na kovanda na nga na vandi mo ata moko ata 3 ans ata 4 ans lobi potali mais lokola baza amoureux ya sexe vie na bango c'est sexe mutakala bango babe kobiste Marcelo kindumbiste lipasa ya mukuna mais bango na bango te est-ce que mukuna c'est ba genou bakolo oui bango ba genou donc mukuna ko genou bana basini na ba genou mais bawanga na ko genou na ngai te ya yo mukuna na bien de ba genou vela yayi moi mwindo emona na katina siko genou peut tobi keza ya mukuna maboyango bon lokola boyango lata kilote l'accepte soka ba genou lata kilote sotaka ba genou totaka ba genou e komanga botina lo mo ala tsango esate donc kilote pas mukuna lata su kilote yo mono somona mukuna je poso ala kilote boko timbake masolele kaki na mwana ezalaki nana kobosana ya Timiton Papi Gen tala motoloko ya mukuna bakanga ye bafilma ye tomona pe ba genou tomoni pe longi oke ya mukuna na wanga ni ba genou na yo mo mutako akowanga na parti ya nzoto na bato no ka ba mukuna na ba mutu ba bomi ba mboka wana c'est le lot toujours balelo parce que il fait bato moko ba botama ba ya na vérité pour ba sauver mboka lelo bato na ba komisa bato na ba nzambe lelo to suki wapi miracle nini mukuna tsara po ate ya ka na kata église na tribal yo kutani na nzambe pe bato ba na kata église kuna ka bato no nga mono wa mboka no est-ce que ça normal bozo soutenir ba ekobo et puis ba mukunana ba akoma docteur médecin mais bango basalaka ba consultation makambo ezoleka na Congo ebite bato na tongo
émission moko mpe elekaka na TF ça fait kaka mwana moke azobela asila makila olapesa mama wana zwa $500 kena na hôpital bazongisa mwana makila ya asali consultation parce que aza katiere aza Goliath, c'est normal bana bato mpo bakoma intouchable mais kala mingi te nzambe asa touché bango nzambe abimisi bango polele comment yo oza médecin te yo obenga otandi bato na 5 heures 6 heures pano na consultation bafutaka $50 bata $100 bayali bata $20 bayali comme te peuple akoti bakomi na kindoki oyo akati bango moto balesi peuple na kindoki biso tozoyaka mpona kodélivre peuple wana mais ebele bakotekala na kufa ebele mpe bakoya kote na biso ya terre promise yango moni batoka mukunana moto oyo azosakana na bamama na kati ya bavoiture na kati ya bacamion estce bato wana babata kolanda bango ngapi nde nakofana mpo nazolanda mukuna natalaka bango te mais église plein mais eza bainsecte eza idéologie baza balavage de cerveau ka ndenge ozomona makambo ezoleka libanda awa balandi bino tia bazobenda bino balara miyibi bayebi baye na Kinshasa kuna ye atie église na poto bakonza nyonso okenda botindelaka ye batimba bato peuple congolais aza kindoki peuple congolais aza ndoki avi na ye peuple congolais amiloki yango tosenga peuple congolais ase repentir afungola miso abima na baeglise wana toyaki mpo tokoluka toyaki mpo lobi tozonga na mwa vie toza nango tose retrouve na mboka na biso so ozwi moto ka mukuna so okenda moto lokola Marcelo ye alobaka ni nalingi cimetière te les morts sont morts kokendaka koloba na cimetière te mais auti na cimetière mama blanche auti osaka ça fait 2 poids 2 mesures yo pekisi bandemi na yo bakenda na cimetière te mpo moto so akufi mais ye siko aki kosakola na cimetière ya kindoki neti kindoki na ye bake koloka bake kosala makambo ebele donc bato wana batoka bamarcelo babato babomi mboka wana mais ntango biso tozoleka bakobenga bokati impoli bokati afiki mais bato wana batalaka baprophétie ya bavie privé ya bandaka bato mais liwa ya bakongolais batalaka yango te souffrance ya peuple congolais batalaka yango te Marcelo aza lelo otana ba 15 villas na badalo na babuku na bandako babatima mais bato baza na kati église na ye misala eza te mais bamama wana batekaka ndembi ndunda baya koteka ba 1000 francs ba 10 000 francs soki aza na besoin ya 100 000 50 000 bino tobotya $10 na ntongo atami mbokoka bambongo tuna église ya Marcelo elekaka directement na chambre na ye mabele ezali soka bali lelo mabele ezali te mais yango noto ekoma bato kwa no azosala mabe faut vraiment respecter non makambo mosusu ezali okozala très vite te so bato balobi parce que bamoni autokufela mwasi mwasi asali ata 2 mois te ata 3 mois te ça fait azalaki baverse ya koteya esili ye nzambe na faso ya bimisaka bato nzambe azolakisa bino mi moto wana aza ya ngai te boyoka nzambe alobaki bokoyoka bango na balangage na bafaçon de parler na logique des choses soki aza na moto mpo Marcelo akika na mama blanche te bamétisi tu ya ye te l'église mais bango Marcelo baza bamoure ya sexe nazoyebisa bamoure ya base mpo na logique ata des choses moto lokola ngai nakoleka te naleka bo nalobo ngai bokeci wayambo nakobaloba elobi je peux pas faire ça to babantoka beto tozala ata na respect ya bamort si tomoni lo bacimitière bapoto eza propre parce que mindele barespectaka bamort parce que bamort mpe bavivraki lokola biso bato soki Marcelo alingi abala ça fait mois so nazalaki déjà
Oh, non, déjà, moi. Nazalaka déjà. Pour maman Blanche Patrick, mon a 2 mois, l'aime si on me met les samons, à mon retard et ça le matin, mon sang, maman Blanche a les caca, baramon. Pas à la moi si déjà. Tant qu'on va zoler la moi si naïe. Marcel, vous savez, c'est la gâteau Kundae. Akende kaka. Yondo Goyambangoan. Azali déjà. Na mutu normal côté salo et au sala passe vous ce que bango bazaba magicien bango bazaba ba lavage de cerveau bazaba criminel bato babomi peuple on a solelo bato ka biso na libérer mboka el premier ordonnance ko kanga l'église wana to gagner na ngelo ko mokote l'église wana attends moko de ko nanga Israël er mo pe ko sonné lito ipetonde Égypte Israël Égypte Cana Capernaum Esther abenga madoche noko siko moi c'est roi Cyrus alobaki so libale kufi bakangi Esther Esther ba richesse impressionnante qui était siko Esther akotaka na palais kuna na ndako mokonzi bato bakotaka te Esther akelota veto pour roi Cyrus a bombardé Israël te siko ya biso ni na kati ya biso nini papa apôtre Jean dernier apôtre Jésus-Christ azalaki na île de Patmos yende bandoto ya apocalypse bongo siko ya biso ni na kati histoire neza ya biso na Équateur te na bandundu te na baza te tobeta ne masolo na biso mboka na biso babotola totelemela mboka ndenge bapapa Lumumba bakasa batelemaki c'est bamemi bato na distraction moko ya tamolaï Tolobe la vie Papiguen ça fait combien de temps il y a qu'on dénoncer Batouana c'est fini de bapasta wana donc et de toute façon Batoka ba Marcelo nangana koyo kaite c'est un escroc sur aux autres lebo un orgueilleux lavage de cerveau mais aux de la famille blanche nangana beta Marcelo na bouke makolo. Ah bon? Mais ils ont humiliation. Pour lui, il y a un déconnant, il y a un Ayebakia. Pe aibisa ki ba docteur ki ndenge na yo kai pede na mona ba docteur Bobi Malibanda botikela nga mwasi na prier ye moko pa loba a prier akasa maman Blanche a kozala razar maman Blanche pas la mukaki na été donc baba toi mensonge bata lokuta les peuples de Dieu tozo juger bango te pour toza nzambe te nzambe nda juger bango abimisi bango pour le biso toza ko dénoncer que bato wana makambo ezoleka na Israël etali biso te bango balobi baya pona Congo donc il fait balobela biso makamba Congo bate ya biso Congo bate ya ke mboka na biso babotola mboka na biso bato bakufi bile il fait tobimisa bato to sauver mboka on a tokozala d'accord makambo ngana zo sala mais il fallait bango basala presque koleka ngai mais état que ngai na se sacrifier pour na mboka na zo dénoncer bonga na kondima bango na ndenge nakoka Jean Baptiste bakataka ekingo na Hérode yanga nini na kati yanga nini nakoka kako apôtre Paul alekaki na nzela ya Damas ezawa na Kikwiti Damas na Syrie bon makamba Syrie etali Congo makamba Syrie c'est basakani na esprit ya bato baza baparesse baprofiter na faiblesse ya peuple Congolo kaza ya conscient Congolo kazo comprendre pas mais ouais moi que bato timba comment yazali na Kinshasa baleno batakini bayo na lesu biso na mikili awa kasi po ba planter l'église parce que ba ok a Hérode kuna franc congolais kuna ali franc congolais mélangé na dollar ba ki na bezo ba zo ba devise awa mais ba congolais ba zoba makambo ba congolais azo sala so babi pesa papa nona o aboti ona mama mbongo akolinga te mukabe dada koya ba ko somera bango ba mama na bango ba parfait et puis yo mosala nzambo ni ka greffe
Vieux. On a beaucoup bandoki. On a pas short. Short on kufa. Kuna volcan tobuka kuna. Kuna tete yangona Luxembourg. Boka bandoki. Ba Congolais ba kangama kunoka ba sardine. Bakama mboka ba yarate na mboka moko coutre. Patunete ba naibite Papigen makambe solekala na communauté na biso ezolekela biso. Donc Marcelo so bala na ye. Biso lobani. Maïba que celui qui tue par l'épée, périla par l'épée. Motomo raza internet la zate. Ce qu'on a besoin de sexe. Azon de sexe pour azala qui n'est déjà. Azala kana déjà. Azala no belé. Comment na boloba. Azala kana basi belé. So a produit moko. Yepe salomot. Ouais, moi la question mon na tuna. Question dans le bel qui vite fait. Toya kama en église na toya. Non, na monaté musulman. Na monaté musulman. Babimisi imam, imam. Babimisi imam. Depuis la tombe, mon paf a sali mosquée. Donc, au moins, place Tozawa, secteur au Mobimba, au moins, la mosquée a moko. Ça veut dire que Batunio sous Baka Koto, il doit s'en la mosquée. Mais ouais, biso, église a moko, au moins, Nesiboye, awa place tozali awa eza salle. Au mona 4 églises différentes balouaka na salle. Donc ça veut dire que boketo dans l'église na ye na bandimi o ya ye. So boketo bimi ngapi na koti. So ngana bimi et so pa ya koti. So et so bimi c'est les innommables d'ici et puis c'est mo tebele c'est les pe aya koti na bandimi na ye. Pour la ni ba musulman ba sala ka ba mosquée lokola biso tout ça la église lokola mayebote. L'église congolais, ils sont exotiques à Congolais. Ils sont exotiques. Moto adoraka, papi gel, ogunazo adoré, commandé so, ogunazo adoré, Marusi baini. Ba mizima, semble la vrai Dieu, Allah. Ba mizima, pas ba mizima, solo c'est l'amour. Respect. Au moins, moi aussi, mizima, au senti. Au moins, mobali, au hasard, mizima, et puis mizima partageaka. Mizima, balia, kesika, moko, biso, toebi, na ba commune, kisa, sawana, ba mizima, tango, ba sara, ba makamna, ba sadaka, ba bomi, ba tababani, bozoli, esika, moko. Pourquoi bate ko na mbongo bebu na non ya ngomoni ki ba mizima baza na spiritualité makasi tala lo bambongo ka ba Qatar etongami ba Dubai bani po mizima comprendre que mindele babi non ba ko imposer biso ya bango te exemple le loté ba abondero ba mizima cha ba bouddhiste Chine le za ba Bouddha banane ba telemela ka ba Bouddha ba pasteur wana kaka. Mais les gens qui ont été cachés. Nzamba ba Bouddha tolinyango te Bouddha. Bino ce que vous savez l'Israël, mboka na bino isa pays béni. Oh mboko ezo coulé miel et tongami te pendant 64 ans. Ndenge ni ba Bouddha basali Chine. Ndenge ni ba mizima basali Dubaï, basali Iran, basali Inde, basali Qatar, basali Arabie Saoudite. Banani bana vrai dit. Mais bino ba chrétien bolobi bozo samela Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob to boite pour bayana na nzela nzambe bayana Congo te bayande na Israël et puis tant bango bayaka biso pe tozala kate mais yo ebi ke papi gen volus ki manga ya rapona biso akufa molingi ete okomona bolamu ndenge ni Israël mbule beta kate mabele Israël wana moi na moi désert mais tala na Congo désert ezate mais bozu bombengo ndengona mabela ndengona bokabi mabela ndengona boteki. Moi je crois que malédiction ezotamona ba congolais fait baye ba ko choisir côté ya malamu babima na côté ya mabe ba passer on ba libérer Congo te parce que ba coopéraka na ba occupa na ba accompagnateur ba passer on mutu ba contribuer na 20 millions de morts ba passer on mutu ba contribuer na ko détruire mboka na biso mais
lelo su bana bana mike to benga bakulu na bana ni babengi bana bandoki est-ce que na jabiso mbale parce que moga lubake Papi Gen na wa mondoka kulubango makono lubi pa mwana muke bine likamote arundi manae yango ba pandi ba foyer abatu yango nezo senga ba leader oya malamu lokola biso boboye bokangi ba église wana bokangi babare wana natanda surtout ba église wana ekozonga te bango nete te bango pene bakozonga te kozwa ba bâtiment wana kokomisa ngo ba société kobotola bango pona libela mbongo basi les biens mal acquis ne profitent jamais ba escroquer peuple ba escroquerie il fait l'église wana ekangama yango batilo bazo sakana na ba congolais po baza sima ba église wana bakendaka kuna kosambela kobina dans l'état bango baza koseriche bazo piller mboka bazo kosa peuple wana c'est ça vraiment Papi Gen bato babomi mboka na biso za ba faute bongo sikoyo affaire Walesa te menga na bande ko biso bato ke Walesa zanguma bato nguma buwa Walesa nguma mais ndeko na ngai yo moni mboka nini respect ya Nzambe za te to boite mona yena mosi ne bazolia na mbanga na podium mosi na zo kabele ba dollar bazo sa ba théâtre ba bankambele hata bino mo Nzamba ngo akosepela ne po Nzamba za motali miemia su ba Moïse en to kake ba Moïse Nzamba ni ma ka kote pa ba Moïse ba kimbangu po ba Nzamba ya ke pa bata humble Nzamba ya na bogete Nzamba ya na bata mensonge te Nzamba ya na bato oyo bamelaka makila te moto aza na Nzambe okoyoka ye aza na vérité lokola biso tona ba vrai dieu unique Walesa ife noki bato balobi afutaka bato mpona batémoignage bani mais tala bato babinaka alongoli veste akangi na loketo moto ashika te responsable ndenge wana bana betu okangi mateyaka te yo somona Walesa te namoni te ngamonaka abinaka kamulangu doye abinaka kaka donc moi je crois que Papi Gen nga na remercier Nzambe parce que Nzambe abimisi bango polele ce que etikali le peuple azwa conscience peuple soki abimika na baeglise wana surtout bamama bazoyoka te bamama moto babotaka biso bamama nde basalaka nation bamama bakoti na baeglise wana nayebi te mpo babimi fe kaka bapaster na bango na bakufa mpo babima kuna bamama congolaise bakomisi place ya église feti makambo do place ya Nzambe ezali place ya Sodome Gomorre place ya kobala na kuna mais makambo Nzambe eza théâtre te vraiment moto aza na Nzambe akosa théâtre te Nzambe no yo osakana moto asala océan moto asali balaki moto asali likolo na se alinga pe omonze longi ata pa moto moko te yo koyebelonge mpo Nzambe aza Nzambe mais so omoniki moto azoloba noki aza Nzambe nakobeta ye na bomi ye ndenge naokaka kuna na bakimbangiste babakaki simokianga naza Nzambe oyoza Nzambe babi abe ya Nzambe kaza Nzambe tala kosakana na vrai dieu aza moto ya mokili pourkoi obenge Nzambe non mes frères baidolâtrie wana efe batika yango Nzambe amonaka peuple na azokufa amonaka yango te Nzambe abalaka te yo wana Nzambe okobala te koma oyo komibenga Nzambe Nzambe aliaka tiesa Nzambe akolia fumbwa te Nzambe akolia makaya bo te kisalaki ndeki aliango makasi na boyi makasi
Alia au vacances. Ah bon? Les bibles sont sur la macabote. Yo sobo nzamba liaka. Ils n'ont pas pilipili. Pilipili à Mobimba. Mobimba, oui, soit So, nakini 7 jours, quoi ngantesa. Yo bola, les créateurs d'univers golia quoi ngantesa, naki sénégalais. Yo sobo nzambe, nzamba zoba, naki posa ya changa madesu. Ya madesu na kwanga. Madesu, sadaka madesu na. Madesu apembe. Kaningela nga Thompson na mbongo. Na papi ge. Nzamba balaka te. Nzamba za mokili mo Dieu c'est l'esprit. Nzamba lia répété. Hein? Nzamba lia répété. Oh. Mais répété. Amelaka te. Allah ta ba veste te. Hein? Nzamba oka bla souci. Je suis. Makamona yo le kakala ko. O moto nzambe. Te nga na boyango. Na boyango makasi. Non. Eh? Moto zo bibe nga nzambe. O azanzambe. Ah, bongo so mvulusi kimbango azanani. O azana mozole. Eh? So tozwa mvulusi kimbanga mozole to benge nani. Ah, ata papa jangene bakuta loba ngai kutu na kopusa ata pembeni yazalaki se. Ngana ko kokala na papa te. Siko yo koko lubiki yo nzambe. Botika distraction. C'est ça. Voilà, Wayambo pour la tous ça na biso donc c'est dit na lubiki non. Démarche comme sous en cours. Il y a aucune musique. Et ça bon. Ndeko biso tosalaki par na biso nyonso oyo ezosalema na se ya soleil totikela bango te oyoka mpe babetaka makelele esalemaka te biso kutu moto tobanda opesa yango mwa bavalere wana bakoko balobi botika bolanda esu bango te bango moko ndenge babandaki ndenge bakosisa yango bientôt bango moko kaka mpo makambo oyo ezoya na mboka eza très dangereux biso tosala eloko moko te ndenge babanda ndenge baokanga kala mingi te wayamba oloba esoni wayamba aza na makambo ya libération ya mboka tata nakufi mama nakufi osundoli ebembe na ndako oke kobina bobina bokomona malédiction ezotambola bango moko nde bakocomprendre nango bien ye aza na pouvoir sans pouvoir ya ndeko na ye bongo nani baokela ne wapi. Mais il faut que ça va à l'église, il va souka. Il est 4-5. Non, papi gen, tu fais babima na ba église hein. Ben 7 ya ba église, l'église eza mitema ya bato. Ba pasteur wala balandi bato na poto ba détruire ba foyer, ba padri ba foyer bato, makama mboka onzamba pambola ki biso na mboka. Congolais atikali ko soko za monte Équateur, au mona no Équateur te, au canapé vacances en Équateur te, moto a bandundu a EBP bandundu te, tata za moto a bandundu a EBP village a papa te, a komate, moto a bazaido. Congolais 64 ans, indépendance, les lombo qui ont occupé na colonisation, ton a problème ya spiritualité, batona baye bakangi peuple en otage. Yango nazo senga na bana oya yebi kaza créature ya nzambe. Sambela nzambe nona ndako kene musala moya yebi kaza créature ya Walesa créature ya Marcelo ya boti kala metango moto ekopela ya volcan nde boko comprendre batona balingi Congo te batona balinga bino te ba détruire bino ba pandi ba foyer na bino mboke kozala libérer na ba prière ya ba faux pasteur ona te mboke kozala libérer na biso ba etozolo ba vérité bino ona lelo na Kinshasa bouti nelanga ba moyezo ya makasi ba mvule ko banda ko beta bokotambola na balabala ni bozolia ni bozolela masango e matifu est-ce que ba pasteur ona et puis ba pasteur ona ba sakula kala kame ba David ba Abraham ba ko bokola ba beme selon histoire mais ba pasteur ona même na bango comme peuple bilanga na bango comme peuple
peuple akoma matembele, peuple akoma épinard, peuple akoma ndunda, peuple akoma mbala sukadi, peuple akoma manioc. Bandeko bobima na l'église ya ba faux dieu wana. Boyi nangai, boyi nangate, bofinga te, moi je m'en fous. Naiki koma histoire nangai, tozote ya bino vérité. Ba pasteur ba ko ba milliardaire bino botikali ka pauvre si pauvre. Dans l'état boza peuple bobo tabi na paye eza béni. Tozo senga bino bozongela vrai Dieu. Donc message on a quoi kopesa bango ya ngona tolobe la vie. Voilà, merci on a bandeko mon ami biso to komi na suka, restez connectés surtout dans la vie officielle. Sur mon émission la biso nous tolobara chaque fois partager et puis si vous abonnez nos biso abonne-toi. Donc tout ça encore na Bruxelles awa to yamba encore wa yambo parce que non to sali et puis avant zonga les choses toi qu'on a 3 émissions hein. Voilà ouais mo a fatigué jamais tu vas lemba olemba ya paiement ba lemba ba ko gaso paiement mino papamba bakokate ilo ozoya yote tika na te tika o komata tre yote po ogolokwe na porte Italie pamba omo ta porte Italie bendegeli. Voilà, merci beaucoup. Allez, merci Tolobe la vie. Bye bye. Nyenge ton mwana Paris Certina de Zurich Switzerland Odoko Gianfranco Ferre Oyo la musique Yves Vogel Décibel na DRTV Benoît Kissi émission Tam Tam Ngai kona salama kasi na mekanzela ya mosala Nyoso ya koluka lokasa ya la vie Motema motoninga nde na mawa mama Nalatili bokwela ya bolingo na yo Nakotambola sai na motema te Moi qui aime l'amour, moi qui aime danser Lelo na bina wabio na oyo yanga bolingo Ngai kona salama kasi na mekanzela ya mosala Nyoso ya koluka lokasa ya la vie Motema motoninga nde na mawa mama Nalatili bokwela ya bolingo na yo Nakotambola sai na motema te Wetiko sata moninga Soki okozonga Sinago Limakulusu Madio Namoyebi bolimo Nalinga kobina Lelo na bina wapio Namoyanga bolimo Ngai kona salama kasi na mekanzela ya mosala Tonton Dingi Yosopo ya koluka Papa Rosa de Paris Motema motoninga nde na mawa mama Nalatili bokwela ya bolingo na yo Nakotambola sai na motema te Sakoma Tufanga mwana Paris Ado Mbengani mwana Paris Kolova Timbia Seleva Manu de Pasco Ndinga Alashi Vava na Londres Michi Kitoko Sefa Kate Wenze Efo Perso Kovako Ibra Mondo Junafa Makengele le maire de Genève Makonda da Silva Soumé Abidjana Libanais Mwana Paris Yagi Bicho Tchalma
merci Tozo Koba Seko Koba Nakaja Nkoba Olivier Krakou, tous les grands bassistes, Jack Jackson de Genève,